Bonjour à tout le monde, bonjour à Picasso Mboyabo, maman présidente, maman Fanta Fofana, na Pesio Bambote, penda ya Tongo, so na Taliba côté à Mopanzi, toza na Naomi la Perle Noire, avec Bibiche ou Mousso Motema ya Cédric Makela na State, bana États-Unis à Tongo, na Pesio Bambote Bambote. En tout cas, bana Winnipeg, bana na Canada, ska Winnipeg, Montréal, Toronto, bino bana Saskatoon na mboka Saskatchewan na pesi bino tumbote kotoyo pe na niveau ya Vancouver na pesi bino tuba salam États-Unis na bosanite bana nord bino tuba na Europe mobimba ezozala na Allemagne yangoyo na Finlande pa ba e pa ba Douglas na Suède pa ba Patrick Trebazé ezozala na Thaïlande. Et puis, il y a Blaise Simba, meilleur joueur du moment. Tozongi na Djobour, Baba Cédric Ntemo, na Pesibino tout, en tout cas, Bambote, on est ensemble, on est ensemble. Ferre Gola a signé, penza lettre ya ko enterré, tokos ya fali poupa. Signature, penza oyo na oti komona, et Pesinga, penza curiosité à cause de l'album, ya harmonie, oya Ferre Gola. Donc, ce que totali makambo ezako leka na réseau mikolo yo faso fali azako manke batu respect faso fali azako lukisa batu pona ko kende koiba ba extra ba nzembo ya nini ya harmonie ko tricher ko kende ko pirater ba nzembo na ye lelo fere ye moko aleki ya tomboki ya lobi a partir ya lelo na signé décret ya liwa ya tokos de ekozala lisusu. Boko yoka kango lisusu tepo azako memela bino sika makambu ya sika, sisteme ya sika, modele ya sika. Ferre Gola en tout cas to sepeli na signature wana, awa sike loko nazako senga na bagolwa oyo, bazako yoke langai. Boyoki, ngamu tunalobela kabino tro. Nalobaki boko ta na Facebook ya president na bino, ya leader na bino obo lingaka, oyo bozako soutenir vision na ye, Ferre Gola bo s'abonner na Facebook na ebo moni neti bazokola neti mayebo Fanta Fofana o president ya fan club ya ba wari banani ba wari ope ba koma batu ya Ferre ba gladiateur ba golona ba goloise bolanda maboyo kakangai bo partager ka ba video o ndenge na lobaka bo moni façon na bandi ko sale la banini ba motivation ya ba golona neti bazako kota na nani na Ferre Gola bazako kala mingi te bazako doubler bozomo na faso ba bandiko kende na 1 mois depuis na sala ki challenge oyo bomoni ndenge bazako kende na lobaki challenge eza 1 million ya ba abonné na Facebook tozo kende tokende kaka 1 million bo partager video oyo pour motiver ba nani ba golona ba goloise ba na ba gladiateur oyo bazana nuna retard bo partager ba video ba yo kaka makamboyo Instagram a Ferre Gola deja ba 50,000 pe e bakisa mi de na sanza oyo na YouTube pe baza komata en tout cas na kosenga na bino lisusu bokota ba oyo nanu bakoti te nanu bosangaje te na ba page ya Ferre Gola bokota bino nyoso bo s'abonner massivement kuna po bolanda ka ba actualité ya artiste na bino préféré kotoyo pe bana banini oyo ba plateforme esika nini Ferre Gola zako teka banzembu na ye. Na ibi saki bino obnini tozo kende marato 5 million de vi na nzembu ya regarde mwa 5 million. Lelo tozo kende 4 million 400. To continue na la saki deja defio depuis le mois de mars de Nebandeli. To continue bo de se voir ngaite. Nani mama bibishi womo umu soyo moko zako mona. Maka mnenge zako mata, ba motivation ya boy. No, tozana Norvine Ngoi, mwana state pe ya kala. Donke bango baza wana pona kumotive ba gulwana ba gulwazi mususu. Donke kote Irlande pe na bosa nite Eliane Posho, mwasi kitoko buwa noare nzete moindo. Na pesi bino tu donke, batuwa baza kusala ba encouragement. Lelo lisu na bandikolo na zoku yana likambu ya sika. Mutu nyoso oyo ayebi. Ayebi ke azako sipsone batu oyo bazako linga ko pirate album ya Ferre Gola. Bobi misabango na public.
Mutu nyoso oyo poto yebi bato bazaka pembeni to yebi bango menga jamais nakoki kanisela mutu neti pika simbo yabo po ye azape na mutu ya kati mutu ya confiance mutu wana akikosala ba bêtise ya bongo te me ba misusu wana na koloba kombo na bango te po bino mutu bato tu bokotaka ba studio wana boti kaka ba telefone na bino libanda ube bo soit éteint Bobe boti kango libanda poto lingi ba evre afere gola ekza la surprise. Ngana zo si porte makamboyo po ba finga ki fere makasi ba finga ki fere gola for na 4 oyo saz album ba fingi ye mabe. Meloko zako seperisa ngana motive ba golona ba goloazi. Ezak po na nzembu neti regarde mwa ezaba nzembu oyo ezala na vie bele ezala na vie mke. Ezo a trophée te ezo a disque te eza evre. Eza na kilo moko na ba nzembu neti table ronde independence ba nzembu ya boy. Nzembu oyo regard ya regarde moi eza nende eza ba nzembu ya kaloto za koyoka na ba église. Ba nzembu to za koyoka na église wana pena haleluya amen. Ba nzembu oyo lelisaka mutu ozolela pena koyoka ba Guya nzembo nzembo koti oyoki na posa kolela banzembo ya regadi mande ba kilo yango wana est-ce que banzembo ya boto ze koyoka deja kala bosi boyoka ezo ba trophée te ba vie belle te mais banzembo eta ti wana eza lelo banzembo yango yango nde ce que za neti ba fondation ba trophée ba komema su banzembo ba koyana nini na vie future pona ko continuer ko na nini na komema musique na biso na ni surtout na ndenge balobaka obo por tika nzembu ya boye ena zako mona bagoloa bazako tika ngona sentiment ezako pesa nga ezako dekur ezako deko decevoir nga mingi eloko mususu ezako loban ezako tika na lobela pe faire goal après ko finga ba 4 ba 5 sans album bazako finga yemi bazako maltraiter makasi me mutu lokola Nani oyo mutu lokola faire ayele biso système ya sika eloko toza ko benga home acoustique eloko tikala ko sale mate baloba ke loko malamu bato basala balanda ka exemple nango yango tomoni ba vie ba grand chanteur ya musique na biso ya Congo ba grand prêtre pena na musique ya Congo bato neti ba Redi Amisi Wera Son Bastino Mubi Ba chanteur penda eza la ba JDT Mulopwe ba Karine Mokozi bango tu balandeli likambo yo donc ba landeli penda lokolo ba sali kolaki donc eloko ya bien batu ba ki pakango toujours ata soki batu baza ko finga yango batu neti ba wangila bia batu ya falika kande ba finga ka musique ya feri ba malgré ça baza ko sepela nango malgré ça baza ko lingango malgré ça baza ko yoka kango me baza ko finga kaka Meloko na kosenga na bino sika bawa banani bagoloa na bagoloazi na bawario o balinga ka polemique ya pampamba te nzembu soki eza bien omoni ke eza bien oyoki ke eza bien sika musala na o nini yo atake fan fera bimisi nzembu abimisi ba idee ba motivation ba créativité ya boye de créativité na 2020 eloko sale mate na musicien mutu neti fali eloko te zero et créativité zalaka te Yango ba finga ye. Ati kreativite moko boy oba kolobake fali asali likambo ya ouf ezate. Mata boza ko finga fere, ata baza ko finga fere, bino ba goloa. Mutu na bino oba za ko finga. Azo sala ba kreativite, ba piese inike na miziki na biso ya Congo. Pe ya bien, ezate ke ba piese inike me ya mabe mabe. Me ya bien, regarde moi, eloko ya boy. Foko za la fiere. Homme acoustique. Foko za la fieri na makambwana. Yangonga na za kolobela ba valeri ya bien. Ba valeri siri na miziki na biso ya Congo. Fere gola za mizisye oyo. Alobaka mingi teme kapasite artistiki na ye. Kapasite artistiki na ye za penali kolo makasi. Aza neti ba oyo te ba parveni. Ba tuneti ba banani fali. Fali aza bome ba tunaye faso baza ko memela ye makamba. Faso baza ko memaye. Baza ko memaye na ba bisika nano akomate. Yena na komi na niveau ya héritier akomi na niveau ya innocence azana niveau ya ferité sika faso baza kolobela ye batu oyo baza kolobela ndi baza kobebisa baza kobebisile makambo batu mibimba ba nani ba demere tala na te mwana mwasinga ye nana buduga tala mwana mobali ngai mwana me bangonde bazoleka kokosa ka batu pe bino bagola bagolona bagoloazi
Naza kusenga na bino. Boza la na bashene oyo, eko banda komotive bino. Bo banda kolanda bashene oyo, eza komotive bino. Bo landa teba, ata eza bashene ya ba goloa. Soki baza kolobela kaka ba komparezo botika. Boluka bolu kisa bashene o baza, bashene motivatrice. Yamone bo banda kolanda. Bashene ba komotive bino pona kosomba. Fere gola, o ba komotive bino pona kola kisa ba, ba pwe kitoko ya fere gola. O bino boze koye batende batu o banda kolanda. Ba makambu mususu wana, eza ba divagasyon. Me makambu ya bien na mini choyo. Eza kosome regarde moi. Ko sabone na ba platform o yo fere gola ko teke la ba miziki na ye. Ko sabone, ko kota na ba chene na ye. Ba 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 rezo sosyo na ye. Po bola ndaka ye chaque jour, bongonde ezalaka. Bo kota pena kuna, eza la pepa ya eritia watanabe, bo kota kuna epa ya inosbi, bo kota kuna ba, ba fabrigaz, ba deplik pomba, bo kota kuna, bo sabone kuna, komsa, bo, bo pesa bango pe force, bo pesa bango force, makamunyoso bako sala, ebi makitoko, ebi mape na, puf, na puissance. O na loba kite, na zo loba, na loba kite, na lobi ango deja, bo yo fungola matoi. Mutu oyo zana na nini, na nini, sima ya makambo ako, ya kupirate banzembo ya fere gola, bobi misaye na publike, s'il vous plaît. Ngana zako sala demarche wana, soki na zuye kaka, toko sa charge na ye. En tout cas, on est dans le bon, en tout cas, bo continue ko savure, bo zala na weekend elamu, bo passe bon weekend, en tout cas, on est ensemble, ba emisye ko ya toujours, abonnez-vous massivement, et encore massivement, le Tarza d'Afrique na pesio pe ba salamu pena le Emegera Galilée, le Tarza d'Afrique, le commando le plus fort de tous les temps. En tout cas, on est ensemble.